Edino, yo oza fin, moto aleki yo aza te, oza suka, libulu ezanga suka, mokako swa, kende kende kende, donc yo oleki, fin. Suivez www.panzasangoyakongo.com. Bino image ye moto azopanza sango ya Paris partout, ye tobangelaka ye te, ye mpo na bilili tolongola ye. Edino image, panza sango ya RDC, panza sango ya Congo Kinshasa. Edino image, Edino image kitoko. Edino image, panza sango ya Congo. Edino image. Naleli. Panza sango. Edino image. Bozwa ba image. O anniversaire feti Edino image. Bilili Edino image. Edino image ata moto etengama okokamwa. Edino image panza sango ya Congo. Talaka. Zwanga bien. Edino image. Panza sango ya Congo Edino image. Sango ya Congo epanzana. Epanzana pai wapi? Toa na TV moko panza sango ya Congo. Edino image. Kiti ndindi. Tsakudidi. So tai te. Bacheka ye. Merci balandi nyonso bomesana kolanda panza sango ya Congo. Ozomona naza na nani? A vu le père, a vu le fils. Donc oh fils ya Edingwe, die Edingwe yeyo Makidiba. Vraiment balandi ya panza sango ya Congo bamona yo longtemps. Bali bayeba Makidiba comment oza disparu comme ça ozomonana te. Ouais, ce qui est rare et toujours cher. Oui. Non, salaire tout na fanatique tout balingaka die Edingwe, Edingwe moto na ngenge kachi puis panza sango ya Congo Edingwe image. Oui. Donc partout ozali ba bon week-end. Voilà. Makidiba toyebi kozalaka mingi na Bruxelles, ovanda na Bruxelles mais tomoni yo na Paris. Na Paris okosala nini? On a dit au juste ezalaki na bakomba kafaki ebundama mais mwa contretemps yango omoni ke bakomba ebundami te, voilà. Donc c'est ça, yango nazali na kati ya Paris mpo nayaki mpona beta bango nyonso tout nde na mesa na kobeta mpona tikela ye bango mwa temps balobi trop bakangi to yango nayaki ke basanga na bango contre nga moko naliaka malheureusement babangi quoi. Makambo yango esimbi te, tomoni mbula ebeti makasi. Nani abetisi mbula? Ba adversaire to yo moto obeti yango? Non te, mbula eza nango ya Nzambe quoi. Bon, to mbula ebeti partout na Paris, tokoloba te ke adversaire obe ngai obe, sinon te, mbula eza ya Nzambe. Donc eza na place mosusu nde mbula ebeti, bamosusu basepeli, bamosusu mpe baleli. Donc ezaka ya Nzambe quoi, mbula eza ya biso te. Est ce que Makidiba aza na nguya ya kokanga kosimbula ndenge na kini bazala kokanga? Bon, bakangaka mbula, bazali bakangaka mbula neti bato bakangaka mbula bana suka mpe neti nga na mwana suka. Yo faut kokanga na yo? Nakanga na kokanga, mais sikoyo ndenge komba lelo erate, mbula ebebisi komba, okokanga ye mbula te yo mwana suka? Non, te, nakokanga puisque wana eza makambo ya producteur. Koma eza nanu club oyo naye kobunda, eza club na ngai, eza club ya bato nga aza invité. Donc nako force eloko moko te comme quoi non na ye soki ke c'est bon, c'est bon, po epesi te nabendeli na kwa na ngai, voilà quoi. Sikoyo baprogramme ya Makidiba eza nini? Baprogramme na yo, po ça fait longtemps ozobunda pe te, presque combien de combien, 2 ans, hein? Non, nango mokunda nde tour na Kin. Ouais. Donc to Kin quoi, oyebi kaka po Kin nde eza mboka masolo, place masolo eutaka. Place père atikela oyo babiloko. Voilà, donc normalement nde tour na Kin, mais koto bana Paris lelo bolingi ya bosepela, mais moi contretemps la prochaine bosepela kaka po bomona materi edingo. Nde toza boye, Makidiba ayeli biso numero ya sika to banimero kaka ya kala wana? Edingo moto na ngai nasala déjà nyonso Hein? génération na biso lokola bazwaka te yango mona yango te yango na donc nazo aide bamona bango quoi, tu vois. Mokonzi ya Savini Dudu, eh, mokonzi ya Savini. Apesika bambote mpona mokonzi ya Savini Dudu, Dudu Cheke de Dudu. Donc oyo komi na gara Savini, donc akanga déjà moto. Donc ye mpenza so obike so so okepa mama Irene ya Bengazi okuta ye. Merci balandi nyonso ya Panda Sango Congo. Makidiba yeyo oyo bolukaka, vraiment toraté baspectacle ya lelo ya bien oyo fallait tomona. Edino soki adéplaçaki, adéplaçaki mpona Makidiba na champion bakaka. Alors Makidiba, nini okoyebisa bafan na yo? Bon, nalingaka bango kaka epe bango balingaka nga. Voilà, nalingaka bango vraiment, bazalaka awa. Partout bozali, bambote ya trop na bafamille partout. Makiliba yeyo, ezalaka makiliba eyowa. Baprogramme ya baprogramme na yo na Europe awa eza ndenge nini? Baprogramme eza ebele, baprogramme eza ebele. Donc na cette semaine prochaine tozala nga na plateau wana nde sikoyo nazwa temps ya kopesa baprogramme na bango, ebika oyo eza mwa direct, ezala mwa vite quoi. Mwa bambote na bato olingaka. Na bango nyonso tu, na bango nyonso tu oyo tu balingaka di Edingwe, na bango balingaka di Edingwe te, napesi bino kaka mbote. Nzambe apambola bango. Otalaka, Nzambe aza mpona moto nyonso tu quoi. Nzambe aza mpona moto nyonso tu. Voilà, la part de Dieu merci. Balanda Panza Sango ya Kongo, oyebisa bango nini? Gisèle Eumba, Diamant Noir, 5 étoiles de love, oyebisa bango nini? Napesi mwa bambote ya trop. Gisèle Wumba, donc mwasi ya kitoko, Diamant Noir, mwa pièce. Voilà, donc Edgar Mokonzi partout. Vision News. Donc, Vision News TV, fanatique tu ya di Edingwe, kaka ndenge mekaka bafanatique tu ya di Edingwe, donc à l'aise. Balingaka bamona miracle, mais lelo bamona te. Ebongai nde mona na kati ya salle. Ah, efale mona na kati ya salle. Oka déjà ekufeli te, bakombe eza ebele, tokokunda baosepela aye na kati ya salle yango ndenge bango bayaki. Na remercier surtout bango tu bayaki vraiment kotala di Edingwe. Donc bakokaki na kozala bauti misika misika, bayotala di Edingwe. Na biso mwa bamerci ya trop, donc bacourage vraiment, voilà. Merci, merci Die Edingwe. Bon, tosukisi mpo na yo, tomikozwa ata bandeko mosusu. Dans Paris, Belgique, Suède, partout, Allemagne. Jean, c'est Global et PM Express. Ya Yemeye, Patrick Malouavengi. Idéologie eza moko. Hein? Donc agence ya fret, o na bateau, o na avion, o wapi. Global Express. Bakifunda nyonso nazokende na Angola, soki naza na contrat na baagence ya minene te, ekokende. Patrick Malouavengi. Vraiment, ndeko na biso congolais, faut tout promouvoir ye. Par carton, par conteneur, par valise, pas mal, même mbongo koluka no mindondo te, mama na ngai, Global PM Express. Yango biso toujours baartiste oyo tolingaka toujours bato baza na baide ya solo lokola Patrick Maloven. Heure d'ouverture na biso ezali de lundi à samedi de 9h30 à 19h30. Kinshasa, Brazzaville, Angola, donc Pa Patrick Maloven ya rara biloko motu o dei o fret o wapi, na Angola, na Congo Brazzaville, na Congo ya biso moko RDC, eloko makasi. Oyo nyonso alingi atinda biloko, koluka mindondo te. Tokutani awa na Global Express, Patrick Maloven. Fret aérien, maritime, téléphone, Edino Image, okozwa. Ye eza kaka opesi, orécupéré na Kinshasa. Patrick Maloven, Global Express, ndenge solo. Bonne adresse, y a pas de mindondo. 25 rue Léon, 75 18 Paris, métro Château Rouge, même métro Makadé. Bapusana, bapusana, Global Express mpe avanda idéologie yango wana. Vive l'agence Global PM Express, Patrick Malwa Vengi. Global Express ezoaide population congolaise, communauté na biso oyo toza na France, mpona kosunga bandeko na biso baza na étranger, précisément na Congo Kinshasa, na Angola mpe Brazzaville. Toza wana, tozotinda bacolis, toza na bafret oyo ekendaka par conteneur, le fret maritime na le fret aérienne oyo totindaka na avion. Totindaka mpe bapetit colis, bacolis express oyo esalaka 2 jours. Esuki kaka wana te, toza mpe na service funéraire. Au cas où ozwi problème ya décès, kohésite te, oyo komona biso. Ofuti awa na poto, tosalimaka nyonso na Kine na ndenge ya biso bato ya poto. Oleki na agence, ozwi DVD na yo, omoni ndenge prestation elekaki na Kine selon goût na yo, catalogue ezali. Donc fidélité ya boye, otie lelo, ozwi lelo, vitesse diffusée. Global Express, bakotelemasa.